Koma kosala makambo ya bongo? Mwasi na yo avandaka, mwasi ya Ntsura Mboma, bolola mwasi ya Ntsura Mboma avandi na ndako. Okonseyaka mobali te. Wana olati ba tenue no ba rouge, olati ba salopette, soki olatela biso ba nini yango, mobali mobimba lula life. 6 heures, 5 heures, ye wana avandi na mosala, akengelaka makambo akenda kosala na mosala te. Kosalaka salaka ba life par-ci par-là. Wana azomona lokola azoloba makambo ya malonga, azomela kafe na pause, e nakota nanu live olakisa bato les maîtres les plus célèbres du monde. Yaya, avançons po kende ko. What is dit nou? Ik ben even mijn live aan het doen. Ga daar eens niet met kinderen. Geen kinderen hier. Ga daar. Ga even daarheen. Ja, Roos, geef daar. Mbwa. Oluka ata bana ke otuna la marena, bana na nga bakondi eh. Ba, la marena omelaki nini o? Sport nini osalaki bana na nga bakonda Tshoura Mboma. Kende koluka la marena mpe soki kiso ezokondisa bato. Bana minene minene obeta masolo bana no te. Eloko yo omoni okosala analyse ya moto akufi. Nga mpe nakosala analyse ya sante ya bana na yo. Kende kozwa bana wana bakende kosala bataille. Bana ba obese, ba bese, ba bese minene minene. Ebembe no Tshoura Mboma. Ebembe no nyama, sale garçon. Tobandi ndenge nini? Tata mokolo lokola yo réfléchir te, mayele nyonso ekenda na Congo, fati fati miyibi. Plupart ya bato bayaka ki, ki tata combattant, okomi kombarando. Olongwe tata combattant, okomi tata, tata, tata kombarando. You are coming? You go home? I go to buy something. I'm staying here. And then you coming? You name the shower? Yeah. After when you finish, you coming. When you finish, you can come in. Don't go this side. Go there. Tshoura Mboma, au mérité hein, papa. Olekaka no na territoire na biso te. Je te calcule pas, mais aujourd'hui, faut te tchauka. Lelo pena faut te tchauka. Tshoura Mboma, tu mérites. Omoni yo, il faut yeba ke bana na côté internet, nanu ba finga nga te, faut zwa l'hymne national. Il faut zwa l'hymne national ya ba collègue ya Louison. Ba benga ngo debout congolais. Donc faut zwa pena debout congolais ba youtubeur ya ba tiktoker. Bandeko na nga bokanga matoyi botia ba écouteur. S'il vous plaît, parce que tu mérites l'hymne national de TikToker, il y a ben poli à TikTok. Wana ezaka l'hymne national. Ato swano swani, soko zangisi l'hymne national, et alors ko fingi mutu bien te. Tshoura Mboma, kando oza na life, libola mama na yo. Eh, wana pena eza contribution na ngai ya mosu ya matanga Louison na tie te. Mais contribution na ngai ya matanga Louison, eza ka cadeau na kopesa mowei, esika azali na mboka ba wei. Ah, leki na ngai mata nanu ko Tshoura Mboma asali soni. Donc esika Louison azali na mboka ba wei, place aza na frigo. Un Manuela moko boye ayeba nga te, tolia te, tomela te. Mais à cause ya amour, à cause ya bolingo, tokufeli mwana mwana moko mokie. Petit garçon na biso bo akei, mignon garçon, beau garçon. Tokufeli boyo Tshoura Mboma. Yo sakana na YouTuber, yo sakana na TikToker mo boye, et tant que ba collègue ne toza. Libola mama no Tshoura Mboma. Libola mama na Tshoura Mboma. Mama bokilo oyo ya mwasi na yo, libola mama bokilo ya mwasi na yo. Parce que tu mérites, ofingisi bango mabolo. Po libolo ebimaka kaka soki kande ye makasi. Parce que koswana nyonso ezangi libolo na kati ezaka bien te, eyaka na valeur te. Libola mama na Tshoura Mboma. Na Mathieu ya kata zoba yako contribuer ata na, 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 na nini. Non nde naza boye motema esuki ngai. La famille, un moment il faut ko stopper, il faut arrêter. Faut tozala na bomoko communauté. Na bino bato bosenga mitakala ya mowei. Boti Manuela eh, oza na mutakala te. Bibemba bato bosenga nga mutakala. C'est quoi ça? So boza na besoin koyeba nde mibali na mibali balalanaka. Bokende koluka ba porno na ndenge na bino. Tango bozosenga biso ke mamatisa bino eh, so bomata bomataka eyinda nango na matika bino. Eh? Botika, botika famille, ba famille ezolela, mabote ya na pasi. Mabote eza na pasi, mabote ezolela. Hein? Manuela, bonsoir. Bonsoir. Eh, maître Tshoura Mboma oyo vraiment azofinga mowei, Manuela azofinga mowei, Tshoura Mboma. Manuela, Tshoura Mboma mutu na moni naloti ye na ndoto babuki ye munoko wana epe dingwe. Eh, Tshoura Mboma komo finga ma mowei. Oyebi natali live wana Manuela alobi mowei ndenge ake wana azalaki pedula lifudi ndenge eza kofongwama kuna na lola. Tshoura Mboma kofinga mowei. Nakati yo te, eh? Papa, est-ce que oyebi ke Tshoura Mboma aza pe na ba symptômes ya ba deux fois deux fois? Eh, lokola mwa mwasi moko boye azala lokola matama elemba lokola masoko elefa Manuela Tshoura Mboma ndenge aza bwa akenda na Champs Élysées bakenda kodobela masoko ah, yango eh, yango mundele wana azali producteur ya Johnny Hallyday aba ah. Tshoura Mboma eh, otiaka balox yango Tshoura Mboma akoma kosala balox lox na ye mpe salite ozosanti ke basalite akosakana te Tshoura Mboma wana afinga mowei vraiment Tshoura ezalaka te ezalaka te Manuela mwa mobali oyo Tshoura akokaka kobunda te babetaka betaka betaka bango ye na Paris awa. Tshoura Mboma criminel aboma mutu na Kingasani kuna kima na poto. Tshoura Mboma ah. tina basi bakoma koboya Carolite tima ah. lelo kotaka kaka na Carolite tata ya zoba Amen. Kobota ye na bana na yo yo oboti wana ozangi defa defa Hein? Yo landaka bango na sima ou bien ozangi ba ba ba, ba 43 ozangi bango na mbo na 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 na, na libota na tuna mboma bolole. Eh, tuna mboma vraiment finga. Criminel zoba zoba. Criminel munene criminel. Criminel bolole tuna mboma gigolo afandaka na azalaka combattant ba combattant ba bengana tuna mboma. Ah, Tshoura Mboma. Bonsoir, bonsoir, bonsoir la famille. Parce que na kota maître Tshoura Mboma te. Avant finga Luzo, Luzo asali ye nini? Maître Tshoura Mboma asali live. Atie na omweka ndenge na osala live boye. Azali na deux chimbo. Azwi portable mosusu. Na yango ya matière ya Luzo azolala na mwana mobali affiche yango mpenza boye. Ya solo wana. Nazalaki na mosala namonaki te nati ozonga ndako sikoyo. Affiche video oyo baolala Louison na caméra mpe ah, wana ezalaka te besoin nango bakomele na WhatsApp. Ah. Batata wana na age na ye nde biloko azalaka nango. C'est pas normal ça, c'est pas bien quand même. Malela kota na wana département ba impoli mpo kala obimisa. Wana eza vie privée ya motu meme na poto balobaka wana eza vie privée. Eza vie privée ya bato mama. Wana e babengaka yango na poto babengaka yango eza na mundele babengaka yango eza vie privée. Loba no nanu. Na ba misala place tokendaka ba chef na biso misusu toyebaka ba vie na bango te. Na ya basi na ya mibali. Toyebaka vie privée te tokendaka kaka kuna ezala aza ndenge nini ezala aza deux fois deux fois etali yo te yo compte makambo ba deux fois deux fois awa na poto basalaka tozala mpe na ba collègue na biso ba misusu na ba misala mpe mais okojuge ye te ba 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 vota loi wana awa ke mibali na mibali bakoki kobalana basi na basi bakoki kobala malgré biso ba Congo tomona yango mabe mais toza na poto bavota yango tosala ninga natala yango na TV bavota yango mama bilbis bavota yango tala simo ye wana aza pedula bavota loi wana nalobi moto avotaka yango eza François Hollande ndeko ngai natalaka na, na, na TV awa bina na 11 batiaka ngo mpe mobali liboso na nozala choqué mais lokola mondele ye moko atikela bango libera te babalana botala ba mariage na pulimi demi elle na TV te eza vie privée babengaka yango eza vie privée Merci Bibiche, merci. mpona nini ntango bato balalanaka bazalaka ya deux personnes bakangaka chambre babomaka mwinda parce que babenga eza nango délire eza délire eza vie na ye eza délire eza vie na ye eza délire na ye Manuela condamné mutu pourquoi wana etali makambo na ye na nzambe na ye babenga yango eza vie privée ya mutu vie privée biso nyonso awa neti wana ba vie na biso awa bato ebele bayebi te mais wana eza ya ye ye moko ayebi ke eza mabe mais mutu akufi mutu akufi mutu akufi Manuela akokende lifelo nzambe mutu akoyeba eza ye nzambe moto ajujaka moto ke ya okende lola ya okende lifelo afingi ye mabe afingi ye mabe afingi ye mabe Manuela alobi na mowei akufi abi boye aza na video moko boye mowei abandaki kofiba Macron makata maître Tshoura Mboma alobi bongo famille Lizo bandeko ya Lizo boporte plainte parce que kofinga deux fois deux fois kokitisa ba deux fois deux fois bakangelaka yango lobano nanu bakangelaka yango eza bakangaka ah Tshoura oyo vraiment Tshoura oyo bande kobeta beta nde kuna bande kobete kuna na mateta lemba lemba nabi eh, tata zoba eh, la famille eh, bamani shu na nga bamani love mikolo oyo nasali dio mikolo eh. dio na kata zoba eh. moto aza na mire na nga alingaka kata zoba te soki ofingi na obloke yo awa eh, bloke bango kata zoba te donc kata zoba mpena na nationalité topesi ye mbamo pas 10 ans nationalité eh. Donc, naza na ye Solo. on est ensemble oza na ngai moto akosala eloko te moto akosala eloko te Manuela oza na ngai mwa mobali wana pede wana toswana yawa pede wana simo yaka toswana pede niama ofinga beau frère nanga Fabrice Fabrice akokai na yo ebemelo simo pedula niama tata mokolo. Eh, mandefu pembe, mandefu ya salite, simo niama salite, masoko efongwama niama. Nanga kitoko ko kata zoba Eh? leki nanga kitoko bamona dio leki nanga yana leki Eh? toka leki Loba no nanu. ye Eh? leki nanga Oh. ta kamera Eh, Eh, zala tia caméra. ta kamera bamona leki nanga kitoko eh ata yo moko Zala tia caméra bamona nga vraiment bien. Bacompare nga na PD wana Simo wana. Eh? Simo Pedula, lifune efongwama nyama mwana mbwa. Bafana, il faut abimisa bafana bafana amonanaka te Il faut abimisa bafana. yo déjà kata zoba nga nabimiseli yo kata Oui. zoba yo mpe bimisela nga bafana tobeta yango pièce contre pièce yo bokoswana na oyo yanga ndeko na nga mobali yo fo boma Ah, na oui, oui. nga mobali nga na koboma na Moyaka. na yo bimisa bafana Eh. na nga toswana c'est comme ça Bobenga Simo yawa, bobenga Simo ya ya mata. yo du monde nga nadindami awa nga bien Eh, Simo yaka toswana. nga nadindami awa kaka kata zoba kaka leki na nga simo soko omeki yo na Eh. Mm. Aya a toswana, Simo yaka toswana na boma o nyama mwana mbwa oyo. Bema Amen. mama babota o nyama. Amen. Oyo Simon aza salita mobali, ata lelamba malonga te. Amen. Eh, kosenga bato ba PayPal. Amen. Simon Simon moyibi nyama akosenga bato ba PayPal. Simon yaka. Te nazali na posa efale tosala life na ye vi ke nauti mosala nazalaki fatigue na bino abeta de life mbala moko so tosisa nakata zoba tokocontinue susu nani oyo tokontinue tura mboma ya problème te oyo leki na ngai naza na ye me moral allo oi ya meti Eh, wana bato ya Simon. Wana bato ya Simon moto baloba bochange nga sujet. Eh, na change sujet oyo eza ndako akata zoba ntina permettre Ya ndako na nga. leki ya moi donc liberté na kaka te eh, yaya na Loba no ero nanu. mutu Eh, simo Manuela abanga ye vraiment. Eh, mutu Moto simo abangaka nga oyo Simo. Ayawa, aya toswana Simo. Tika tika beau frère na nga yaka toswana Simo. Ah oui. Na boma o nde koboma. Ah oui. Eh, aya toswana na boma ye. Eh, il fallait na présenter leki Na boma mwana mbwa wana. Amen. eh. Amen. Mwana mbwa. Simo yaka toswana. Eh, leki na nga kitoko eh, leki na nga mobali Eh, kitoko. Simo yaka Eh, toswana na boma ye nyama mwana mbwa. Eh? Simo vilain moko boye. Eh? Amen. eh. Atala ti te. Mobali asalite lokola Simo asaka na Manuela. Na kamwe. Ka. Na kamwe Simo leki. yaka toswana Simo. Eh, tika Manuela yaka toswana nga no Simo. Na boma oyo yaka. Mobali asalite. Eh, yaka toswana abangaka nga fort, abangaka nga fort Simo wana. Abangaka nga Manu. Aya. Simo yaka toswana. Libola mama na yo Simo nyama mona mbwa makangu nyama. Bafana wana nde omoni lesbienne akosakana te bafana. Imbécile Simo yaka. Amen. Simo yako mataka. Yako mata na boma oyo lokola nakanelaka yo Simo. Nalingaka yo te Simo. Amen. Nga vraiment naza ti Simo ngai. Eh? Mobali mobimba ali kosala te Manuela kosenga bato ba PayPal. Eh, moyibi akosakana te Simo wana. Amen. Mwana mbwa yaka. Amen. Bobenga ya yawa Simo yaka. Ya toswana entre mibali. Ya toswana mibali na mibali yaka. Amen. Eh? Ah, oya. Yaka toswana mibali tika Manuela. Yaka toswana nga na yo Simo. Mwana mbwa nyama yaka na boma yo. Eh? Zoba zoba moko aseka bato ba PayPal moyibi. Simo yaka. Mama, dat is vogelpoep. Travers. Je vraagt of ik mag Ah, leki na nga ake wapi leki na nga ake wapi leki na nga ake wapi leki tozonga na tshuka mboma leki na nga akiti kaka boye ye moko tikicha tikicha akiti hmm? Ah, esali ye bongo mpo aniko kata zoba ke wapi hmm? Kata zoba ke wapi ah. Na bandeko na nga wana ezalaki leki na nga mobali fai na présente public na nga mikolo dio oyo ekokende na simo bitumba yango oyo donc leki na nga mobali mibali baoswana mibali nga na bafana mwasi ya simo me bafana mpe amonanaka te amonanaka te invisible donc simo oza ya kopola adio to add Botapote botapote life ya signale likambo nini yango leki na nga alakisi eloko nini bote na ekomi su na signalement ekokamwa la famille eh, nalobi boye tozongi na tsura mboma oyo babloke ye mawe oh la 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 esala yango problème te ata na compte mosusu ya monia tokokota tobando mata la famille tozongi na tsura mboma wana ezali leki na ngai fai na présente ye toza hors sujet te nazala moto ya rando naza collègue ya tsura mboma donc il fallait kaka Leki na nga mata. Tozongeli sija. Tshura mboma okanisi na pemisi yo eh. Na continuer nao na yo ya tshura. Na vandelo nao na banc. Na vandelo nao na banc ya tshura. La famille. Bandeko bokoti botuna bo comprendre te pourquoi tofinga Tshura Mboma. Pourquoi nazo s'attaquer na Tshura Mboma. La famille bato bokoti siko botuna ba question napesa bino introduction mwa moke vite fait. Tshura Mboma asali live aye kolakisa bato porno oyo eza na elongi ya Louison, bazolala Louison mpe azoloba na bato ke moto aza na besoin mutakala mowei atindela ye. Est-ce que okoki kosala makambo ya bongo? Okoki kosala eloko ya bongo moto esi akufi aozonga te. Communauté ezanga mawa. Boza na ba mawa te na mitema. Je préfère kutu ne kata zoba mati. Tofingi Simon salita mobali aza vivante. Tofingaka bato baza na bomoi. Mpo na nini Tshura Mboma choisir te ya kolobela Patrick? Tshura Mboma oyebi ke asalaki deux fois deux fois na Patrick. Mpo na nini oye kofinga Patrick te? Mpo oyebi ke soki ofingi Patrick, Patrick aza vivante, Patrick akofinga yo. Yo préféré mowei moto akufi akozonga te, ake libela. En tout cas bandeko na nga, mpo ani kozala kiyuma ti na niveau wana? Siko osali likambo mo bino bato bolingaka ko détruire bato. Message ya Tshura Mboma eteya bino bato bolingaka ko détruire ba vie ya bato, bolingi bo détruire, osala likambo oza na idée selon idée na yo, selon idée ya Tshura Mboma. Ndenge nga na comprendre Manuela akanisaki soki abimisi ndenge bazolala Louison communauté, comme ayebi kaka bato ya rando, bato ya internet, waka bato ya maboma, bato tu tokoya ofinga Louison. Tshura Mboma asali 6 mabaluka 9 6 mabaluka 9 bato ya bacommentaire oyo bakoma bikomakoma bakomi kofinga Tshura Mboma. Ba youtuber na ba tiktoker tobalukeli Tshura Mboma. Yo moto okanisaka ke nakotya mutu mutu na se to se manque na Louison. Tshura Mboma omoni ke yo moko moto oza sali eh? Olingi osalir Louison moto akufi, omoni nde communauté totelemeli yo. Ndoki ya tata, zoba ya tata, bolole ya mobali, ofingisi na mwasi ebemba nyoka, ofingisi na mwasi na bana. Tala bana minene minene, mabundu lokola lokola ba elephant, bana bazanga sans taille sans forme, bana salite. Ozo se permettre oya kotia video na idée nini yo tata mokolo bato balandaka yo, soit disant un homme respectueux, tu es respectueux, ba respectaka na communauté. Tu dis pas les grands mots comme vous les nous les Manuela Kitoko, on dit les mabolo. Toza respecté te, toi tu es un homme respectable. Ba respectaka na communauté Tshura Mboma. Pourquoi tu as fait comme des choses comme ça, les trucs bassesses comme ça? Tu mets les pornos dans, le, dans, dans, dans ton life là. C'est trop bassesse, c'est trop bas. Na niveau yo mona koza intellectuel, intellectuel ya ba Carolite. Mobali soko yango balobaka mipli baka mibali oyo balingaka tshoko makasi atela koleka na basi. Tala elongi Fanta, maboko mwindu lokola makaki lokola bonabo. Tala libumu munene, mataku ta masoko, masoko elemba, matama elemba, Tshura Mboma, mbwa. Pepe Kale de TikToker. Tama mobali yango kaka mabele misuni. Maître mabele misumi. Tshura Mboma aza partout sauf na sport. Yo pa oza partout kaka na makambo ezanga ntina. Oye kosala nini na makambo ya Louison? Oye kosala nini? Yango balobaka munoko elobaka mingi, esumukaka pe mingi, esalaka ba dégâts. Tata koko tiktoker ya tata koko moto aye medie na kimubange obandaki kosala baanalyse na baplateau, olukaki succès. Succès yango kosala baanalyse na nko boye, oyo eza analyse ya bazoba ya babourike. Aza mwana quartier na bino ti Louison aza mwana quartier na bino. Mboma yo, mboma yo, Tshura Mboma, masoko solo, masoko ngenza, masoko niei, tufi sportif mobima, masoko elemba. Ba sportif bazalaka masoko mbuma ekangami lokola maboki ya makala. Oyo sportif masoko elemba, matama elemba, lox salite ka lokola nde suki na nge evandi ba lox emata ngomba. Tala lox ngomba, mal soigné, mal propre. Louison wana na ki deux fois deux fois nazalaki propre, eh? Ayaki mignon garçon, bogar bogos. Otali mobali obi wow, nzambe na nga zongisa ye mobali, basi tootula. Otala yo sportif boye, ma sportif ta matama, tala matama. Nzoto mai mai. Mabele ma nzombo. Yo. Tshura mboma mabele ma nzombo mabele elemba masoko elemba. Libolo ya mama na yo. Bolimbisa nga mabolo ebima na ntango makanda mpo koswana sans libolo ezalaka na ntina te. Libolo ya mama no Tshura mboma. Ebemba mama na yo. Tufi na yo. Mbwa. Ye wana salaka ba life no salaka wana omatisi mama wana bomata bosala bino ba life. C'est bien, ça passe. Ba life na bino ba intellectuel, bato ba qui connaît tout, boyebi mingi. Bato baza très intégré. Yo oyaka kaka na ba correction. Ozalaka na ba correction mal placée. Correction mal placée. Tozalaki ya bino nyonso. Karine Mokonzi ayaki na lisolo, abetaki kaka lisolo, bato balobaki nini? Karine eza lokuta, botika bato na communauté to tâtonner. Karine alobi mutakala ezali. Comme communauté eza ya kopanzana na deux parties. Communauté mosusu elobi te, mutakala eza te, Karine lokuta. Totika yango kaka eleka bongo, to tâtonner nango. Yo yo kotiela biso pena preuve à l'appui. Botala azalaki boye. Yango balobaka avant kosala likambo, il faut ko bien réfléchir. Bible ezoloba balusa lolemo no cette fois avant kosala likambo. Est-ce que tango osalaki video wana Tshura Mboma, oyebaki te que video wana ekosala ba dégâts? Quand tu fais de live, omoni nga nde naosala live boye, nayebi ke live na fingi yo libolo ya mama. Ça cause awa na internet oa collègue. Internet toyebi ba maître te. Internet ya mboka ba impoli, mboka bana na bana. Ceinture no tiango na lisoko ya mwasi no, ya bana na yo, na ba semeki na yo. Tango ye na internet eza mboka biso tout toa ba judoka. Neti nga naza judoka ceinture soki maon, ceinture yango ezalaka ni maon na noir, naza nyonso mibale nazwa. Donc internet ezalaka nango te, oh, ki maître, ki maître ko sala yango na quartier na bino. Na internet biso tout toaka ba maître. Libola mama no Tshura Mboma. Mbwa mataku. Ntango osali video, Tshura nga namona kozalaka mayele ndenge yo moko opesaka biso mwa ba impression que tu es un homme très très sage, très intelligent. Quand tu fais des choses, des trucs comme ça, hein, Tshura, oraisonnaki te ke Luizo wana oyo otie kolakisa porno nde baolala ye. Luizo wana ntango akufi atiki mwasi na zemi. Oza na place ya mwasi wana. Yo moto olobi okobetama libolo ya mama Tshura Mboma, libolo ya mama Tshura Mboma, lisoko ya mama Tshura Mboma, libolo ya mama Tshura Mboma, Tshura Mboma, libolo ya mama na yo. Soki eza yo moko oza na compte olobi ke yo kobeta libolo ya mama na yo, mataku ya koko na yo, masoko na mafuni madendo ya bokilo na yo, bibembe na bino kasi abo obangisa bato yo komi ke Manuela Tshura Mboma, ah, tu vas taper libolo ya mama no nyama. Mobala ya masoko mai mai bongo ebi na koyimbiko ebembe no nyama. Okoma ya kokoma lisu Manuela, tu vas le taper libolo ya mama Tshura Mboma, masoko masoko mafuni ya Tshura Mboma. En internet quand tu te respectes pas, te respecter ou te, il faut respecter des gens. Moto azo respecter aza na, aza na, aza na, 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 na kilo te ya kosambusa ebembe. Alengande na ye kobanga moto aza vivant te, mpo nga navandaka na moto aza na mataku, aza na lifuni na kati na ye te. Mpo Tshura Mboma babanga ye, abangi ebembe te, nga nde nakobanga moto aza vivante. Libola mama no nyama, ya kokoma su na bloquer yo. Imbécile no nyama. Tshura Mboma mata kaka na vrai profil no tofinga noza collègue. Eleko yaka na ba compte eza ya kobata mais yaka kaka mata. Toza ba collègue, mata kaka yoko mata ebembene nyama. Siko tango otiaki ba video wana Tshura Mboma, est-ce que réfléchaki que muto nazo tia porno nde baolala ye, atiki mwasi na zemi. Muto nazo tia video na ye, azalaki déjà mutu moko azalaki abandonné na famille. Babandonaki Louisa na famille na ye à cause ya ki deux fois deux fois. Ba video oyo Tshura Mboma otie, otie yango na idée nini? Que famille ya Louison, balela Louison te, Tshura. Tangu Tshura Mboma tiango idée no eza que famille wana ekata kolela Louison. Babandonne ebembe nde babandonaki ye vivante, babandonne pe siko ndenge akomi de ebembe aza na morgue, basundola ebembe na morgue. Yo Tshura Mboma moto okolela Louison. Boyebisa Tshura Mboma mata, soko amata mati ya, aza soyez le bienvenu na Sarajevo. Yo kasi nga avandi na ofinga na ofinga na caméra te. Asoyez le bienvenu azali naza na life azotala aute komata. Asoyez le bienvenu akomata kitoko. A collègue, c'est notre collègue. Jirin c'est moi-même. Siko ntango osali bongo oraisonne te ke mutu wana aza na famille babandonaki ye na famille osali donc donc eloko oyo Louison aboyaki ebima yo oye kobimisela ye eloko cause ya liwa mowei. En tout cas Tshura Mboma yo pena faut to surnommer yo Mervi na mobali azanga mawa azanga mawa Mervi na mobali bayoka libola mama nono yo bayoka libola mama na yo otango tokoma Tshura Mboma libola mama na yo na yo moto oyo kokoma soki eza yo moko Tshura Mboma mata vas-y viens mata yo moto okoma Tshura Mboma babi obeta mata nano na life yo koloba yako mata nanu na life yako loba Tshura Mboma obeta yako lomala ebota na otanga Tshura Mboma ngo na surnomme non non napesi ye komba Mervi na mobali kasi koti Ebemba mama Tshura Mboma yako mata yo moto okoma Tshura Mboma tu vas te taper amata na yoko yako expliquer yango na communauté ebembe ne nyama Libola mama ne nyama masoko ya mama na ye bofingisa ye imbécile no nyama yo moto ovanda okoma chichicho yako matango yako expliquer nga na caméra tia caméra face yako défendre eza yo moko na ba faux compte masoko solo Tshura Mboma tant tosala makambo il faut ko réfléchir po ba, ba retomber ya video na yo yango oyo leader le news meilleure page Eden News Ba retombe ya kosala ba video à l'encon donc yo osali noka ba video ezanga ntina ba retombe nango yango oyo banda na botama esi boyoka nga na komba ya Tshura Mboma na monoko etangami mpo asali eloko moko ezalaka te asali scandale asali bêtise yo nani yo kojuge Louison yo nani tu es qui Tshura Mboma tu es qui Tu es qui Louison koma ko se défendre te toye ko se défendre na kokot nga musala na nga yango wana esala bino ti naza mukala ya Louison na minute naza mukala ya ebembe je suis là nayesa bino titre na nga yango wana mukala ya ebembe nazalaka contre justice nazalaka contre makambo ya mabe nakoya na telemi je suis mukala de Louison akende kopema na kimia contribution na nga matanga ya Louison yango na fingi Tshura pourquoi why you do that why okoki mpe koloba no kaka na monoko mpo bamono kaka Mpo ani mibali bazalaka salite balingaka visibilité lox ese etombwami Lokola basuki ya se ya nganga balox etombwami tombwami salite ebotiboti bana ekomi ngomba Non, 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 non. Il fallait pendant la voix na ngai communauté. Je suis désolé hein, na ba générique au boyoki. Il fallait ba générique ebima. Kanda sans générique eza sous kanda te. Il fallait pende bima. Ngai yebi na nga Louison te. Yo kanisa po mutu akotela mutu fo yeba mutu fo lia na mutu. Na mela na Louison te. Na yebi Louison te. Na tikala komona Louison te. Na tikala kosola na Louison ni na téléphone. Namona ye te namona kaka nde bino bomona nga na internet boye. Mais mpo na kokotela mutu esengaka visa te. Soki omoni kuna bazotraite mutu eza injustice esengaka nango visa te. Nga nazwaka visa te mpo nakotela mutu. Ntango nayaka tokotelaki Arieta ezalaki visa te, nde mpe tokokotela ebembe eza nango visa te, eza gratuit. Soki omoni likambo eleka eza injuste, vu que biso tout toza na bakamera tokopelisa tokodefendre naye kotia voix na nga na mutu akufi na bato mutu akufi na morgue aoyoka te azoyeba te nini ezoleka me mpo na kolakisa ka famille ya Louison eza mpe na bato oyo basepela na Louison na mosika sans ke bamona sans ke basolola botika moninga akende en paix akende na kimia chacun de nous toza na bale passé na biso toza na basalite oyo tosala Tshura Mboma so nzambe abia bimiso na poasa makambo oyo osala voya Congo elonga Tshura Mboma ezomonana esilisa koyiba bamama bamaputa na basinga bawenze kuna na, ba, na, na, na kote baluison bandoko vanda na komi na baluison kuna Tshura Mboma mwana moyibi na bazandu kuluna oye poto ya nzambe achange identité okomi au moins un homme se respecte je suis tata combattante tata combarando la famille nga atiki bino na vraiment na kanda na koka ete na baki na ah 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 ntango kaka natali na baki tatoyo na kofinga ye impossible let's go. Let's go. Come, come, come. Let's go. To the Yimbo. We're gonna go to the Yimbo. Now I'm finished. Give me 4 minutes. 4 minutes and then I'm gonna stop. Na famille r moko bino bato botala biso bokomantaka na betaka ctr nyonso, tokomantaka kaka na mabe te, tosoutenaka kaka mabe te, Tosoutenaka kaka mabe te. Soki omoni likambo eza mabe, moto azose manke na ebembe, bokomeli mpena mutu. Non, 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 papa, eh? Mpo kobanga babloquer, olobi ka papa Tshoura Mboma nalingako mingi, mais obeti libanda, obeti libanda. Moto acomprendre ke aza hors sujet, aza libanda, abeti faux. Ça me fait mal, hein? Communauté bandoki. Je préfère que tosalaka barando nde tofinga na biso na biso, entre nous ça passe, ekendaka kitoko. Ofingi motu aza na bomoi, aya répondre yo, mais motu akufi, milimo ya bato epema te, eza na kimia te. Moto akufi, ebemba mwana moninga, tozanga mawa. Après boya kopesaka baconseil, il faut pas le faire le rando. Mais biso bato ya rando toodéfendre malamu. Bato oyo basalaka rando te baoya kosoutenir mais mal. Sikoyo na minute oyo na biso bato tofinga mabo bagénérique na yo Tshoura Mboma, nani aza malamu? Nani aza malamu? Yango balobaka na vie, ne juge point. Nzambe ayesi biso, personne aza na droit kojuge personne, parce que tout le monde totambolaka na basaka bamerde na biso ya bavie. Toza na basecret oyo totambolaka nango, tosala na bavie oyo personne ayebi. Tout le monde a des secrets na vie na ye. Seul Dieu, seul Nzambe nde moto ayebaka makambo nini eleka na bavie na biso. Tobomba des choses cachées. Yo nani yo kojuge Louison? Soki azalaki deux fois deux fois, ezalaki vie na ye, ye mpo na ye terminus na ye yango oyo akei. Totika Nzambe ajuge Louison, eza na biso te. Communauté congolais, moto aza saint aza te. Lisuma moke na ya monene ezalaka te. Na moto abomi, na moto atongi, na moto asali eya na bato mosusu kutu na préféré pd. Omoni place Nzambe la mosusu atalaka, apréféré pd oyo azobima na moninga génération na ye, ke ntango mosusu mutu lokola Tshoura Mboma alala bana babebe, alala bana ba 4 ans, alala bana ba 3 ans. Lisumu nini eleki makasi? Heure moko ye moment, faut tostope kojugeaka bato. Eza vie na ye, eza makambo na ye. Il faut koyebaka kosotaka bavie ya bato. Obeti yango mpe kara. Moto akomi lesbienne, eza vie na ye. Moto akomi pédé, eza vie na ye. Moto akomi moyibi, eza vie na ye, Moto adécider abukaka baporte, ayibaka, azala kuluna, eza vie na ye. Yo tala makambo na yo propre, problème oyo oza nango na vie. En tout cas, la famille, ngai naki osomela mbwa na ngai biloko ya kolia. Natiki bino, nalingi bino mingi. Donc nazali kaka na kanda Tshoura Mboma. Donc wana ezali mpe na kanda Tshoura Mboma. Tshoura Mboma, obeti faux. Tshoura Mboma, obeti faux. Omérite générique, omérite générique, omérite mpena générique. Bagros bisous. Naki opemisa esprit na nga. Nakosomba nini? Bamagasin ekanga na 21 heure juste. Nakosomba biloko ya mbwa na nga. Bagros bisous, natiki bino. Bye bye. Mami Kenga Kenga Love.